Honorable Daniel, bonsoir. Bonsoir. Comment vous allez, honorable? Je vais bien. Très bien. Honorable, nous avons vu votre vidéo Awa Ozoloba Alingué Taza Sénégalais. Et ça, c'est solo Taza Lukuta. C'est ça, solo. Oh. Je n'ai pas constaté qu'à pas. C'est ça, solo. Oh. Vous avez remarqué, c'est ça, solo. C'est ça, Lukuta. C'est ça, c'est 6 jours, il y a un mot. D'après, c'est ça, il y a un mot, il y a un finger à moi. D'après ça, il va prouver qu'on a le dit à moi. Il va prouver que Kéi Teza a été. Vraiment. Son nom c'est Jif Alingete Kéi Keita. Waouh. C'est que tu as infiltré et pas battu là. On va trouver le nom de Keita. Sauf au Sénégal, Sahou, Burkina Faso, Côte d'Ivoire. Oh, lui, il est Congolais donc. Keita. Il est Congolais de mère, pas de père. Vraiment. Il y a 4000 voisins de nous. Ma maman est congolaise, ma tata est étrangère. Oh. Mais si on a. C'est fini. On a un tombé honorable. On a un tombé à tout le monde. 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 Oh. C'est comme ça que j'ai montré ma prouesse à petit maman Bindala. À l'étranger, ma maman est. Tata est congolaise. Mais il nous a fait des grands services. Vraiment. Mais on a un tombé à. Libolo ya mama na yo, masoko ya mama na yo, yo muto suba kakuna tango biso kenaka. Libolo ya mama na yo, Daniel Safu zoba kijengi. Omelaka diamba, diamba oyo omelaka wana ko sakanashila ninge tita, ninge sa master na yo. Libolo ya mama na yo, nyama. Tale longi libosu, olalaka mama mukolo, masuba ya mama na yo nyama kijengi, olembulaka libolo nyama. Olembulaka libolo ya mwasi na yo ya makasi wana, imbecile nyama na yo. Hein? Imbecile. Hein? You stupid. Oza ki zengi yo nyama na yo. Ole mwaka li bola mama mukolo. Ovanyo wana po ufinga kaba autorite ya mboka. Epo olo baka peke nono. Loa woye kwa simba na mokonza mboka. Yo za nani yo. Embesil nyama ki zengi. Mutu mwaka suba kana mbetu nyama. Ole mwaka li bola mwasi mama mukolo. Mwabi mbaba pekte blanche simbio na mbebo. Osa kana. Jila lingeta za masta na yo. Mutu asani musale nyo. Asani wana asani li kongo. Yo ya kwa sakana jila lingeta. Alingeta ya masta na yo. Ube president chisekedi ya za masta. Epo ya kolobo chisekedi boy supa ndakana. Libola ya mama na yo nyama kizengi yo Daniel Safu. Toza na yo. Mutuata mokote ko vote yo pona 2023. Oza la depitete kizengi nyama na yo. Oza yoka. O Daniel Safu nyama. Mwana ndumba moko boye. Babote na makili ya suka mama na yatika. Papa na yatika lakena yalikatamuke nyama. Yo za nani yo. Imbecile.